Mama Sylvie Mode. Les Camerounais, maman, sois calme. Sois calme na 2023 oyo. Oyo tosali na 2022. Et foutu eloko te. Et ça dit peu bien te. Oyo tosali contre Karine Mokonzi la baronne. Linga 2023 ozwa calme. Toza nano. Hein? Likambo nini oza kominyokola boye. Likambo nini oza komipesa boye. Mama Sylvie. Yozala chinois te. Ozala mwana membre. Mwana membre opa yebana. Mwana membre star. Po bana membre baza ebele. Ata misusu la barona tanga akombo na bango. Me bayebana neti yote. Bamona na pena image neti yote. Alors, mitia na place na yo moko. Ko mitia na place a moto mosusu te. Mama Sylvie Mode. Fongola matoi landangai. Mbote ba papa ba mama bandeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Mama Sylvie Mode. Chaque fois, tango zoya, ozaka na rando contre Karine Mokonzi, contre la Chine, okotsaka kombo ya Karine Mokonzi, na ndenga négative na bemission na yo. Osangisaka komba Karine Mokonzi, na batu to na ba émission oyo lingo sangisa. Pote olakisa la baronne Moussapi. To olakisa la Chine Moussapi. Ou bien Ochola Karine Mokonzi. Ou bien Omido qui a raison. Yeba oza commissaire ko se faire souffrir. Batu oyo sungaka na Congo. Bandicapé. Bandicapé wana. Ozomona bango bana souffrance. Mais baza na kimia na moment okoleka yo. Osungaka bango. Ah. Yo moko oyebi. Ata na koti na place na ote. Tango zaki mwana membre. Ozako se sentir bien. Ozako se sentir aimé. Ozako se sentir aux yeux famille. Même beaucoup tanaka par hasard. To beaucoup tanaka te. Même vos amis virtuels. Ozako se sentir mieux. Mais sikoyo. Banda okende kote okende. Talaka makanisi na ozwa liboso. Nabi kotale loko mususu te. Talaka ke makanisi oya yo ozwa. Obaluka. Oshanze kazaka. Mukolo zwaki makanisi. Obaluka. Oshanze kazaka. Tala bien makanisi na yo. Ba projet osalaki. Ndengo monaki kesima mikolo ekozala. Siko omoni. Eza bongo te. Eza bongo te. Mama Sylvie Mode. Sikoyo apart kotala.
siko tala yo moko soko ozo sentir ndenge nini na bomoto na otongo ti pokwa par rapport ntango ozalaki na yo na la chaîne mwana membre ezala mabe na malamu obanda kosentir ndenge bien se na kati ya la chaîne na banda membre ozalaki na makambo esepelisaka yo te okanisi eza yo moko kobanda na Karine Mokonzi ye moko aza na makambo esepelisaka ye te na bato oyo baza mpe bamisisa na ye bana membre me baza kaka eza na bamama Kabibi bamama Shako bamama ebele baza kuna bamama Nana oyo tanga baza mpe na makambo esepelisaka bango te me bazali bayebi valeur ntina bazala bana membre ntina baza na labaron mpe bayebi eloko nini ezali malamu bayebi ata makambo ebele elekaka virtuel elekaka na internet tia na motema na yo makambo ebele kaka ozomona virtuel ezokompanie na bavie physique ya bato oui na ndenga positive na ndenga mabe te na ndenga malamu na kati ya internet awa na bana membre na la chaîne meme na bazozo moto ayebi likambo azosala bandeli en tout cas base sentiraka kaka mie na makambo na bango basalaka yo sikoyo ozalaki mwana membre orataka kutu te soko oyoki evenema Karine Mokonzi akozala ozalaka na esengo moko koleka tous les bonnes années oyo ofeta nazobakisa commentaire te ça se voit première fois bana membre bakutana ça se voit na baimage esengo ozalaki no kala mingi te apo bokende anniversaire to nini ya Karine Mokonzi oyo banda kosenga tike ya train 170 € aller retour na hotel na oyo bisiko kolala ça se voit ozalaki na esengo même ata basalaki yo cotisation te oninga kokende kaka oninga kokota meme niongo tala bisengo oyo kaka sikoyo bamakambo nini oyoyo ekosala bien na mokolo lelo na bakomportema oyo ozosala mpo baprojet na bakalikili osalaki ebimi bakalikili mabe orezwa ata 0/10 ozwi moins 10/10 donc mokolo kozwa 10/10 ekobima neti ozwi 0/10 sikoyo mpo ozwa mpe 10/10 yango na comportement boye ozwela yango wapi mama Sylvie Motte tala bato ozosunga bazovivre bien calme na kati ya Kinshasa balandaka nzela moko epeka bango esengo baza kovivre baza komela bazolia bazobina kala te na tiela yowa video moko ya papa 39 na kati ya boîte azobina na mwasi aza na makolo na maboko atelema jeune fille pe na vrai chéri lelo mpe na otielo bavideo ya bato oyo ozosunga aza mpe na moninga na ye ye mpe atambolaka na velo makolo mpe eza na problème me aza kobina aza kosepela azobangane mpe butu te kuluna mpo ayebi bakokompanie kitoko alwaki
sketch na ekutu te maluaki kombi ekotia bavelo na bango na nsima ye na madame ne bamati bavandi baketika bango mpe bisika balingi so mpe balingi balali ntongo sa wana bazokende mpe batoilette na calme tout oyo eza adapté na bango te makei asali mpe toilette bien abimi mpe bien azongi na velo ne avandi azolumba mpe solo te aza ndenge moko na bato nyonso baza wana alati mpe bilamba na ye ebebi mpe te na poussière ya Kinshasa me yo na poto oza na bakondition nyonso oyo batiela yo na mundele na velo soko ofini kaka boye bosekuri baye me pourkui okominyokola boye pourkui okominyokola boye soki bato no oyo bazalaka na kini osungaka batali ka na yo so baza na bamega so balandaka internet baza capable baloba na yo mama Sylvie kosunga biso susu te biso moto kosunga sikoyo ata na mbongo te me na baconseil na mateya mama Sylvie bato ya situation na yo mingi te bakoma poto bato ya situation na yo mingi te bakoma na age na yo bato ya situation na yo mingi te babota bana neti yo ya kitoko bato ya situation na yo baza mpe na poto ti lelo nanu tomoni moko takota mwana mambre moko takota mwana mambre babengaka mpe ntango balukaki babanda kobenga oti bazalaka na bango na internet bato ebele babengaka bakomantaka baza mpe na situation na yo ntango ozalaki mwana membre oza kopesa bango posa mpo bango bandimaki te kokota mwana membre mpe bana membre bandimi yo na eta yo ozali mpe la baronne andimi yo eloba yo moko oza la sele oyo la baronne apesaki bizu na monoko oyebi oyo baza ebele na kati internet na situation na yo bana basi mpe lokola yo ezala ya mikolo to ya mike baza kozala fiere na yo baza kozala fiere ya yo na kota la baronne me lelo oyo ata oyo abengaki yo na ebandeli mpo encourage yo encourageaki yo kaka mpo boza na même situation na ndenge olobaki me lelo oyo ngai nazosala émission na ndimi te oyo abengaki yo aza capable ya koencourage yo lisusu soki tembe oza na numero na telefone no benga ye loba na ye camarade mama ndeko ne bandelo benganga mpo ngai na yo toza situation moko oencouragea ngai okondana mpe la baronne na la Chine na bana membre me lelo oyo namonako susu te mpo na nini mpo akende epai te aza wana aza mpe pa na ngai papa robo azolanda nga tuna ye akoyebisa yo na pia yo deja réponse mama Sylvie mode akoloba asalaki erreur akoloba azalaki pressé ya koencourage yo ye atalaki nde situation oyo oza nango eza lokola ye azali basentima wana moto ememaki ye me lelo atali bien amoni nzela wana eza mabe yango wana aza na posa ya koencourage yo te na nzela mabe sa moni ke bisika ozalaki ezali esika malamu awi ngai nazala fanatique ya Grace Mbisi ere moko nasalelaki bamission contre ye mais avec toujours calcul oui donc faut na respecter amour bonheur
makambo ebele na soit pas grâce mbisi. Donc faut na respecter, on a contrôlé. Ate sengi na popule makasi. Donc mutema nange kolinga te. Ata na bongisi maloba. Mutema nange koloba papa robo non. C'est toi qui vas souffrir. C'est toi. C'est toi. C'est toi. Omona na tiki. Na lobite ngam na souffrir. Ngai. Grâce mbisita. Grâce mbisa na bafane bele bato bele. Ngai muna souffrir. Ndenge yo. Ozo souffrir. La baronne azana empire. Empire amunen. Donc, à bon attendeur, sali. Nabi gote so elaksani. Na lubaka na lingala. Soko sana mato ya koyoka. Oyoki. Osana motema kondima. Ondimi. Boboto, bondeko. Bondeko, esengo. Esengo, tozala malamu. Bongo te mama serve mote. Mikolo na lekaka pembeni na ndako no. Otala nga na ba image no na train. Au moins na leki wana na Allemagne. Nazalaka pe na ticket. Abonnement ya 24 heures. Bien no? Ya Bayer wana tu. Nakoko ya tipa na yo. Nakoko kene minute partout. Pendant 24 heures. Na ba transport tout. Na abonnement wana na somba ya 24 heures. Donc, nakoko ya tipa na yo. Ozotu na so na yebi ndako no. Bien sûr na yebi. Na yebate na yebi. Nayebi siko zalaka bien. Très bien. Adresse, ndaku, porte ndaku, couleur, nyonso nayebi. Ba voisin no pe nayebi keliki. Bon, tika la malamu. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Namo na chaîne de chaque topo. Il y a boss de JP Kiama, et boss de boss ya ni amandaje. Donc on va s'entendre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mon boss JP Kiama. On a na roza ngisaote. Donc na ko lekate sana na pesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour à mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Namo na chaîne de chaque topo. Il y a boss de JP Kiama, et boss de boss ya ni amandaje. Donc on va s'entendre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mon boss JP Kiama. On a na roza ngisaote. Donc na ko lekate sana na pesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama.
Bonjour, na Kelengi ya Komba, Congolais TV, vraiment, Maman Lazana, chaîne de chaque topo, il y a pas de JP qui a matin, et boss, il y a un danger, donc on va s'entendre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai, ba boss bazali, ba boss bazali, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.